Mais nangi naloba kaka ke tokebisaka baoyo bazosalir nkombo ya mwana wana. Aza mwana moke, mwana wana aza na éducation ya bien. Nyonso oyo akosenga na papa na ye, papa na ye apesa ye. Ça sert à rien akesa babuzoba mo boye ya pamba. Bozwi suzi ya mwana. Donc babiloko wana vraiment, botika yango. Bato bosalaka makambo wana oyo, bosala yango, botika biloko wana, eza bien te. Toconfirmant mpa na yo ke wana eza ye te, eza sosie na. Te, ah, eza mwana. Ah, mwana nano nde aza na so abi: "Papa, donne moi 10 000 $, 15 000 $." Je atia na poche, papa bango apia ye. Mona nde naomona bateste mosusu na nsima nde bacompliquer baanimateur baoya Quartier Latin. Mais nga Quartier Latin compliquer nga te. Nakendaka boye, mama wa bapesa ye micro, nabwakaka cri na nga Kofi mama. Départ ya Kiriku. Non, wana nanu dansa babos ezosalama, baza na studio. Wana Kiriku aza déjà. Wana azali. Bon. Mama Kofi, mama petio vraiment aza danger. Nde place nazwa komba soda e na basima nango wana. Masa ye moko ayebi place azali na parcours na ye, na makambo na ye ndenge azosala. Omoni, nakobanda ya te, naya koloba makambo ya Kiriku to makambo bandani ngai. Eza mwa trop. Bamosusu baobenga Ken Soda animateur titulaire, bamosusu baobenga Mokusambwa animateur titulaire, mais yo beaucoup plus baobenga animateur du moment. Est ce qu'on peut comprendre par là que bino mibale nano aza titulaire? Bon, nayebi te. Yo meko faire comprendre nga nyonso titularité elingi olakisani, parce que Mokusambwa soki aza na podium, Ken Soda mpe aza na podium, aa mopanzi, Mokusambwa mpe mopanzi, baanimateur mosusu baa mopanzi. Sikoyo titularité na eza, nayebi ke animateur titulaire azalaka soki abwaka oyo wana avandi nao na se, mais ngai azalaka na se te. Mokusambwa so aza na podium na suka, ngai mpe naa na suka koto. Et alors toza baanimateur ya Quartier Latin, donc c'est à dire ke na générique ya mobimba. Donc bato botia matoi, naza na eloko te, kasi bayibi nga 500 francs na nga. Naza na mbongo te, kasi bayibi nga 500 francs na nga. Kwetre kora na sieta sieta na sieta na sieta mpo na mbongo na nga. Nanguluma, nanguluma, nangulumi mpo na mbongo na nga. Natie libumu na se, bosalinga mabe. Ale sieta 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 basieti lelele na 500 ya pamba okoma biloko te. Elo wana, sieta wana eza ya yo? Ya ngai. Nazwi idéologie pa petu wana, azogunzama gunzama wana. Ya sieta wana? Ouais, nazwi idéologie pa petu wana, ya ye na histoire. Salela. Nga mama na ye nango na cri na light musique wana, babwaka babiloko mosusu eza yanga. Neti nini? Ale bolokela danse mene bana bolokela danse Prince Bakali. Nalinga kobeta masolo wana te. Rien. Oyebi ke Keni Mbumba Arme Lourd acontredire nga teke eloko wana eza ya Seda, parce que Seda aza capitaine ya baanimateur. Bapesa ye brassard wana pour rien te, bapesa ye par rapport ya mosala na ye. Cri wana oyo obwaki wana, bato tu bayebi ke eza ya Seda. Ah, oyebi cri wana nazwango wapi? Nazwango wapi? Petit mo azalaka na Gabon, hein? Petit mo azalaka na Gabon, ande osalelanga kaka babiloko wana ya babina yango boye wana ya danse ya bagabonais. Vous me suivez partout dans le monde, nous sommes bel et bien sur votre chaîne YouTube informative, une chaîne d'actualité. Salut encore une fois de plus pour votre attention particulière. J'espère que vous êtes très nombreux en train d'attendre cette belle émission ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Nous sommes bel et bien sur votre chaîne YouTube informative, une chaîne d'actualité Cléboa, ensemble avec de la nation. Merci pour la confiance de la nation, mon boss. Et une équipe organisationnelle de Cléboa Kinshasa, là, à la coordination, je vois Herman Emporio. Merci beaucoup. Et derrière la caméra, je remercie infiniment Marcus parce que bah, image bomona kitoko eza grâce na ye. Alors ce jour, je reçois pour vous un artiste musicien qui évolue bel et bien à côté de Koffi Olomide Croix Dakouraman. Lui, il est un animateur. Il s'appelle Ken Soldat, l'artiste soldat. On va savoir ça tout au long de cette grande émission ensemble avec Prince Bakali. Mais avant d'y arriver là, avant de recevoir mon invité de ce jour, parce qu'il s'agit de Ken Soldat qui évolue bel et bien à côté de Koffi Olomide Croix Dakouraman, patron du groupe Quartier Latin International, je remercie infiniment mon boss de la nation. Il est de la nation, je sais pourquoi je l'appelle de la nation. Merci beaucoup pour la confiance et merci infiniment à toi les coordonnateurs et Herman Emporio, l'éternel code mondial, le seul et l'unique code ya mboka ya Willy Moucheni via Petit Naye. Merci également à toi encore une fois de plus, DDHB, professeur de musique à Paris, Henri Boketchou. Très important que le coltan, le patriarche Georges Dikouma, le patriarche Georges Dikouma songi ya meli obeti omoni yango, otie tembe omoni mobali. Merci beaucoup à toi. L'homme de double Rolex à Nord, Kenny Mbumba, arme lourd, mon ami personnel. Alors, comme je l'ai dit tantôt, je reçois pour vous quel soldat, animateur soldat qui évolue bel et bien à côté de Koffi Olomide. Il va faire son entrée. Nous sommes bel et bien sur votre chaîne d'actualité, Clé Boa. Prince Bakali. Soldat. Beau garçon Mboko. Encore une fois de plus, na ndenge ya Clé Boa, baotalo partout dans le monde. Plaisir ya trop ya encore une fois de plus pour la première fois na ndenge ya Clé Boa. Ah, o changé. O changé. Oza mystique donc Clé Boa vraiment nayebi te babi nango otalamaka trop yango namekaki mwa koluka luka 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 Clé Boa, na trouvé mpe Clé Boa. Donc oyo deuxième fois na ngai ya kosala na émission, mais première fois na ngai na Clé Boa. Merci vraiment, Clé Boa. Alors quel soldat? Namoni mo memeli nga na idéologie mpe ya basoda ngo. Quel soldat? Pourquoi komwana quel soldat? Ah, omoni so moto aosala eloko moko boye, eza déjà ya bien, eza déjà makambo. Donc kombo mo boye elataka ye déjà. Donc ntango Koffi Olomide amona eke no pecho aza makambo wana, makambo moko boye, yango abatiza nga soda mpo nga bangaka bitumba te. Kombo na yo eza Ken Soldat, Koffi Olomide mutu abakisa. Oui, soldat baptisé par Koffi Olomide, parce que amonaki degré oyo pecho yango azaleli, abi non, pecho faut azalaka soda na bagarre, nga bangaka bitumba te. Donc ngai oyo vraiment Ken Soda. Alors avant que tokota na actualité, tozela biso na préféré peut-être olamuso émerveillé bato nyonso baotala biso partout dans le monde, parce que baya Willy Musheni baotala yo, okotisa biso même na bilenge émission, tokota déjà na show wana ya émission. Danger mikolo ezaka, naza na eloko te kasi bayibi nga 500 francs na nga, naza na mbongo te kasi bayibi nga 500 francs na nga, kwetre kora na sieta sieta na sieta na sieta mpo na mbongo na nga, na nguluma na nguluma na ngulumi mpo na mbongo na nga, natie libumu na se, bosalinga mabe, ale sieta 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 basieti lelele na 500 ya pamba, okoma biloko te. Wa elo wana, sieta wana eza ya yo? Ya ngai, nazwi idéologie pa pecho wana, azogunzama gunzama wana. Ya sieta wana. Ouais, nazwi idéologie pa pecho wana, ya ye na histoire. Salela. Nga mama na ye nango na cri. Bon. Ale sieta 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 basieti lelelele na 500 ya pamba, ozo comprendre? Mpo nayoka bato to bakoloba o non, eza ya ngai, eza yo na ngai toyebi histoire. Pecho wana moto azonguluma, ngai na ye nango kaka nasaleli yango mama cri. Donc ngai na créateur. Alors, quel soldat, artiste et musicien, comme l'a été présenté, qui évolue bel et bien à côté de Koffi Olomide Croix Koraman, patron du groupe Quartier Latin International, Boza na studio, Bozo préparé aux pistes, au patron de Koffi Olomide, a pesi ba musicien chance, ba sala album na bango. Yo pe participation na yo eza valable na kati? Naza na générique ya mobimba, moye nabwakela bino yango. Eza mobimba ndenge nini? Toyebi ke kuna titulaire eza comment il s'appelle encore, animateur na bino wana, komoni na comment il s'appelle encore, Mukusambwa. Ah, aza animateur na kati ya Quartier Latin. Titulaire. Donc aza animateur na kati ya Quartier Latin, nga mpe naza animateur na kati ya Quartier Latin. Te, nalingi toyeba mwa to comprendre o explicité yango, parce que confusion eza mwa trop. Bamosusu baobenga Ken Soda animateur titulaire, bamosusu baobenga Mukusambwa animateur titulaire, mais yo beaucoup plus baobenga animateur du moment. Est ce qu'on peut comprendre par là que bino mibale nana aza titulaire? Bon, nayebi te, yo meko faire comprendre nga nyonso titularité elingi olakisani, parce que Mokusambwa soki aza na podium, Ken Soda mpe aza na podium aa mopanzi, Mokusambwa mpe mopanzi, baanimateur mosusu baa mopanzi. Sikoyo titularité na eza, nayebi ke animateur titulaire azalaka soki abwaka oyo wana avandi nao na se, mais ngai azalaka na se te. Mokusambwa so aza na podium na suka, ngai mpe naa na suka koto. Et alors toza baanimateur ya Quartier Latin, donc c'est à dire que na générique ya mobimba, donc bato botia matoi boyoka. Comment disque yango eza? Te, tokoya oloba. Bapesi nani kombo te? Toya oloba. Bapesi kombe, baautorise no boloba. Toya oloba le 8 ana nanu champ na bi ya Verambo ezobima le 8 ya baesclave, abwaki mwa nini na ye, mwa single nde moko asali légende. Donc à partir le 8 bato bowanda ozwa yango déjà na batéléchargement banini babiloko mwa bongo. Bozela sikoyo Kani Soda ntango akoya na babiloko na ya danger, mpo nayebi te bon, nayebi te oyo akomeka kaka kobimisa ntango biso tobimisa bagénérique, ye mo nde akoyeba. Générique wana tokozwa yango déjà sur le marché des disques na temps nini? Donc bientôt awa, bientôt ka ana ba 2018 so ti tokóma na fin. Bosanti déjà, parce que tokotendre na bavacances ona te, tina badécembre ou novembre. Non, tokóma décembre te, octobre te, mais bozwa yango kala trop te, parce que toza déjà toza déjà na studio, mais tofreinaki mwa moke parce que mpona babiloko moko ya bacoulisse moko, baconcert, banini, babiloko mwa bongo, tofreinaki. Mais tant toreprendre studio, tosisa yango mbala moko. E bino boyebi, Kofi Olomide aza motu mo balingaka sala eloko mo boye ezala bien, ebela bien, bodame kitoko. Omoni mere soki olamba na palais, esengaka fo bokitisa mwa motema mpo biloko ebela bien. So bolia biloko mobeso, esalaka mwa fo yango. Ken Soda aza na générique na ye mobimba pa Kofi Olomide Quatre Koraman oyo apesi Ken Soda chance. Ve na nga leka cunga na Belgique ayebi. Ken Soldat, brusquement bato bacomprendre bango beta masolo. Ken Soldat, Ken Soldat, animateur aux côtés de Kofi Olomide Quadra Koraman. Avant d'y arriver là au groupe Quartier Latin International, oévoluaka pembeni ya banani pour que ya Quartier Latin, intégration na yo ezala valable et puis lisolo eyanda obetama na bandenge oyo? Bon, avant kokota Quartier Latin, nauta Light Music. Chez Fabregas. Nayebi te, mais nauta Light Music. Mais Fabregas eza mabe te otanga nkombo na ye? Te, kasi yo deja otangi, oza mpe motu lokwa ngaka. Confirmation euta pano ya Fabregas. Ah, Light Music, yo oyebi Light Music. Ntango obi, ntango babita mosusu immeuble, mokolo nango boye boye, bato nyonso bayebi ke mokolo nango ye wana ti. Eloba Cleboa, mokolo nango bayebi ke le seul Cleboa ezala ya de la nation. Ah, yo mo olobi ya de la nation. Nga sikoyo nauta na Light Music et Light Music et puis nafandaka mwa moke na palais et puis Quartier Latin, mais Na Light Music oumela te parce que bayebaka mpe kuna te, obwaka mpe te. Te, nga na omoni nga ndenge boye, naza guerrier, ozo comprendre? Na guerrier ya osangana te. Nasalaka cri na Light Music wana, babwaka babiloko mosusu eza yanga. Neti nini? Ale bolokela danse mena bana bolokela danse Prince Bakali, nalinga kobeta masolo wana te. Rien, oyebi ke Keni Mbumba Arme Lourd acontredire nga teke eloko wana eza ya Seda, parce que Seda aza capitaine ya baanimateur. Bapesa ye brassard wana pour rien te, bapesa ye par rapport ya mosala na ye. Cri wana oyo obwaki wana, bato tu bayebi ke eza ya Seda. Ah, oyebi cri wana nazwango wapi? Nazwango wapi? Petit mo azalaka na Gabon, hein? Petit mo azalaka na Gabon, ande osalelanga kaka babiloko wana ya babina yango boye wana ya danse ya bagabonais. Okenda Gabon? Moni nga na boye na muta makambo. Tuni simple question, okenda Gabon? Yoka, nga na muta makambo nde na boye nakozala, nazalaka na yo, mais nabetaka déjà place mo nazongaka, parce que nga naza Ken Soda na guerrier osakana te, ozo comprendre? Donc petit momi wana nde éclaircissanga si cri wana bizwa, cri oyo bwaka boye, esala boye, esala nde nalambi yango, nalambi yango, nalambi yango. Avandaka na Gabon, kombo na ye Lionel Kitoko. Mbamo na komobwaka cri wana tellement nazalaki kuna. Ah, ya ndenge nini bapesi bango mwa chance, bwaka yango, abwaki yango, yango tozala kaka. Mais bapesi ye bango bachance, babwakaki nga mpe bapesanga bachance, baosentir qui est Ken Soda. Kofi Olomide, merci na baopportunité oyo apesi nga, merci vraiment. Donc place azali vraiment, merci. Alors, on a très vite compris que l'animateur a aussi fait un petit parcours à côté de Fabregas, Maestro, clin d'œil spécial à lui. Et présentement, il est bel et bien à côté de Kofi Olomide Quadra Koraman. Ils sont au studio en train de préparer un opus qui va sortir déjà sur le marché des disques et pas si très longtemps. Alors, Ken Soldat na minute ozana ndenge ya Quartier Latin? Mais avant intégration na yo, aîné na yo, nazoloba aîné sur le plan musical na ndenge ya Quartier Latin, qui est Kirikou, que je salue en passant aussi également. Azalaki wana, Kirikou aza masa na yo ya ndenge ya quartier na ndenge ya lingwala, mais intégration no ntango oye Quartier Latin International, Kirikou alongwe mbala moko. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Non, moni kokota Quartier Latin, c'est mon ami Kirikou nde asalaki nakota Quartier Latin. Yendamema kuna. Abenganga vraiment biyaya, nayebi tala, nayebi boulot ndenge ezalaka, yaka, ozo comprendre? Nakoma boye, nga naomona nde naomona bateste mosusu na nsima nde baocompliquer baanimateur baoya Quartier Latin, mais nga Quartier Latin compliquer nga te. Nakendaka boye, mama wa bapesa ye micro, nabwakaka cri na nga Kofi mama. Départ ya Kirikou? Non, wana nanu dansa babos ezosalama, baza na studio. Wana Kirikou aza déjà? Wana azali. Bon. Mama Kofi, mama petio vraiment aza danger, nde place nazwa komba Soda. E na basima nango wana, masa ye moko ayebi place azali na parcours na ye na makambo na ye ndenge azosala. Omoni. Nakobanda ya te, naya koloba makambo ya Kiriku to makambo bandani nga. Eza juste un petit parcours parce que aza collègue na yo et puis ami na yo. Biso bana centre ville toyebi ke non, wana masano na ndenge ya balingwala. Natuni juste mpona mwa éclaircissement par rapport ya bato balobelaki yango, Ken Soldat nde akimisi Kiriku, tandis que Kiriku, un grand animateur oyo aza mpe aza na créativité, un grand créateur aussi également. Yo oyo nokimisa Kiriku oyo aconfirma. Ye moko amiyebi place azali. Ke nini? Amiyebi oyo nga mpe nazali, oyo Ken azali. Mais même bato nyonso baotala biso bayebi ke noyo na Kiriku boya ndenge moto sur le plan ya créativité. Ah, créativité, c'est parce que abeta na orchestre, abeti na orchestre, abeti na orchestre yango wana. Kasi nga mpe baopesanga chance kala mingi te boye, sentir nga. Nga sikoyo na olinga ensemble avec bato nyonso baotala biso partout dans le monde, parce que baye olingi chaîne l'éternel code mondial ainsi que mon boss de la nation baotala biso. Na olingi osalanga improvisation ya eloko moko brusquement oyo préparaki te pour que toconfirme koza na créativité. Yeyo navandaki na pale, namoni prese bakali abengi nga tosala émission. Nakomi na awa, tosali émission, namoni prese bakali o posano nini, prese bakali na nga yaya olingi so nazani. Comprenez que c'est un animateur qui évolue bel et bien à côté. Alors nous évoluons. Quel soldat, actualité moko s'est passé à Nakin, partout dans le monde. Il y a mwana ya Koffi Olomide, mwana na biso, Didi Stone. Bazwaki, on peut appeler ça soit sosie par rapport ya maloba ya Koffi Olomide. Tomonaki baimage, bavideo oyo elekaki mpona mwana wana. Alors tout le monde en parlait concernant cette fille qui est Didi Stone, la fille de Koffi Olomide. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Et deuxième volet, question na ngeza que bamisu balobela ngo ke Koffi Olomide na JB Mpiana, j'allais dire, baza na parquet. Est-ce que JB Mpiana pe kombo na ye eza censé ya kokota na makambo ya Didi Stone? Donc c'est-à-dire que moni mwana wana aza mwana mokie, aotanga bachike, aza na éducation na ye ya bien oyo bapesaka ye. C'est-à-dire batika kosali komba mwana oyo aza na rando, aluka père na ye, basala rando bango na bango na bango, batika mwana wana. Et en fait toyaki mpe vraiment kobeta masolo wana te. Non, eza juste éclaircissement parce que tout le monde en parlait, hein. Toyaki mpe kobeta masolo yango te. Toyaki kobeta masolo ya Quartier Latin, ya orchestre, ya générique, ya ndenge album ekobima. Mais nangi nalobaka ke tokebisaka baoyo bazosalir nkombo ya mwana wana. Aza mwana moke, mwana wana aza na éducation ya bien. Nyonso oyo akosenga na papa na ye, papa na ye apesa ye. Ça sert à rien akesa babuzoba mo boye ya pamba, bozwi suzi ya mwana. Donc babiloko wana vraiment botika yango. Bato bosalaka makambo wana oyo bosala yango, botika biloko wana, eza bien te. Toconfirmant mpa na yo ke wana eza ye te, eza sosie na. Te, ah, eza mwana, ah mwana nano nde aza na so abi: "Papa, donne moi 10 000 $, 15 000 $." Je atia na poche, papa bango apia ye. Da artiste à côté de Koffi Olomide, on a très bien compris par rapport à sosie, il y a Didi Stone, la fille à Koffi Olomide, quoi d'accord, Aman, l'artiste musicien congolais. Et moi aussi, je vais donner un petit conseil aux artistes musiciens congolais qui soutenaient aussi notre fille, parce que c'est une fille de l'artiste musicien congolais qui fait la fierté de la musique congolaise. Arrêtez de faire ce genre de bêtises là parce que ils ont honoré musique na biso vraiment te. Tant que moi na Koffi, lisolo ebeta un peu moi na Koffi. Koffi, un artiste qui fait aussi la fierté de cette musique congolaise. Alors quel soldat au chité vraiment dans cette émission na biso, mais au moins qu'est-ce qu'on peut retenir concernant disque na bino oyo eza déjà na studio obi pas si très longtemps, tozango déjà sur le marché des disques, et puis programme ya Quartier Latin International eza ndenge nini? Ouais, programme mikolo tozaka off na palin, toza off, tozoyebi kaka to améliorer lisusu bacri mosusu eya lisusu. Donc Quartier Latin normal, soki oza na mposa babwaka yo ndeti nga Ken Soda nabwaka yo, bato mosusu daye babanda obenga déjà, banda opesa mpe baotinda mwa bamike mike na bango déjà. Alors merci beaucoup, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission ensemble avec Ken Soda, l'animateur qui évolue bel et bien à côté de Koffi Olomide Croix Aman, le patron du groupe Quartier Latin International. Merci à toi Kersi Maël l'international, mon ami personnel, et merci infiniment à toi les patriarches Georges Dikouma, les patriarches Songe Ambeli, Omeki Omoni Yango Mobali Ngambe, merci beaucoup, les plus beaux, les plus aimables, merci beaucoup. DDHB, professeur de la musique à Paris, Henri Boquet, tu es très nécessaire, merci. Et Kersi Maël, encore une fois de plus, l'international, merci infiniment à toi. Poté Angos, la maître d'or Nakata Paris wana, la famille c'est la famille. Et Tonton Jantenza les bourgeois, Gislessa di Simoko, l'homme à la trousse de survie, Maître Lola de Bruxelles, Maître Lola de Bruxelles, merci beaucoup, maître de l'air maître. Et merci à toi, encore une fois de plus, à toi. Gislessa di Simoko. Gisley Dadi Simoko, l'homme à la trousse de survie, tonton Diandé dans les bourgeois. Alors quel soldat tomi pratiquement na suki émission na biso, quelques dédicaces et puis programme ya mouvement complètement pour kena boucler na yo. Ouais, dédicace eza kaka nazopesa mbote na Ewing Matuta, les vrais Parisiens. Moi, Ewing Matuta, on lia bien. Ngam na yebisi yo. Ewing Matuta. Les vrais Parisiens. Les vrais Parisiens. Na bwaki so Alain Kachunga, Zizel Maimbi, maman na Ketia la mignonne, Guy Machinda le prince, Trésor Baolo, papa na Lionel na Jason Hollande. Sem Odogo, ve nanga Sem Odogo, Engambe Bokuka, na bosani yo te quoi. C'est-à-dire moi bato yango wana quoi. Joël Zando, assistant social, apesi bino mbote place bozali quoi. Alors, na retenir yo pour que osukisa émission na quelques morceaux d'animation. Merci à toi, le patron de cette chaîne YouTube informative d'actualité, Cléboa de la Nation. Il est de la nation. Je sais le pourquoi je l'appelle comme ça, parce qu'il est de la nation. Et merci encore une fois de plus à toi, Herman Amporio, Marcus, le grand caméraman. Merci pour de belles images. Et nous sommes ici pour faire du bon boulot ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Continuez toujours à s'abonner massivement sur votre chaîne YouTube informative, Cléboa, parce que nous sommes ici pour faire du boulot.